La kénose ou Komisili Sato et le côté. Rien. Tel est le titre de cette nouvelle vidéo. Oyonde liloba yabilili oyo. En effet, ya solo mvula oyo ya tukumi bale na mitano pe tukumi bale na motoba to zui e pousa ya koyoka bato mingi. Maloba nyonso wana ya pe bilili ya kitoko wana ezali ko pesa biso nzela tozalaki ya ko simbama na botalaka ete tozalaki ya ko kumbama na ndenge moko ya kitoko. Nous avons été saisis. Tozalaki ya ko simbama na liloba oyo boyebi na mokanda ya ba Philippiens. En effet, Saint Paul en ya solo Santo Polo azalaki koloba na ba Kristo ya yambo na ba Philippiens azongelaki nzembo oyo ya kala ya lingomba ya yambo. Pe na kati ya nzembo wana tokutaka liloba oyo ya komisilisa epai ezali koloba ete Yezu amisilisaki. Liloba oyo elingi koloba komisilisa yo moko. Yezu amipesamaki. Lui qui était de condition divine, ye moto azalaki na bozali ya likolo, oyo azalaki na likolo, akitaki pe amikomisi moto, amikomisi mowumbu, boto site na liwa likolo ya kuruze, pe na suka amataki nzambe, asekusiye okati ya bawei. Pe na ye azali kokumba moko moko na biso pe mokili mobimba. Ezali botomboli ya Kristo okati na biso, ezali botomboli ya mbongwami. L'inverse, c'est l'esprit du monde. Pe epai mosusu molimo ya mokili ezali mabe mingi. Molimo ya mokili ezali kokola, konyata, kozala makasi, mokolo, koyina, konyata, baleki. Et alors, c'est la chute, c'est la catastrophe. Pe ezali nkufa, ezali bitumba nyonso oyo, bo kabwani ya ba Kristo. Ezali bapasi nyonso ya mokili. Elingi koloba, komisilisa, nzela ya Kristo, le chemin du Christ, ou to kobebisa to elokote. Ou plus rien. Alors nous avons pensé pe kuna tokanisaki ete lokola mateya esengaka biso komekola na nyonso oyo eleki lokola liloba ya Nzambe etindaka biso na kotangaka tango nyonso yango tokoki pe komekola bilili oyo ezali kolobela biso liloba ya Nzambe. Mon pire ennemi. Mungona nanga ya monene ezali kolemba. Nous pouvons le demander, mais tokoki komituna kasi pona nini kokoba lisusu. Kasite motuna motuna ni pe eyano ekopesa ma moke moke. Epesa makatango tozali kotambola mokolo na mokolo. Cheminons jour après jour. Le premier extrait de vidéo Eteni ya yambo ya bilili oyo tolingi kokabola yango na bilenge nyonso mingi koleka bilenge ya chemin neuf oyo bafini misapi mikolo oyo. L'histoire du frère Roger. Lisese ya frère Roger ezali kokokana na kosilisana ya Yezu. Lui était un pasteur. Ye mokambi na ekolo Suisse ayei na esika ya Bowelo na mwamboka moko ya moke. Pe kuna ayoki koko moko Mowelo oyo azali kolobela ye ete avanda na mboka wana ya Teze. Pe bokiti wana na kati ya bomoi ya monastele na bomoi ya Lisanga ememaki mbuma ebele. Cela a apporté énormément de fruits. Tango na elanga ya mobu ya koto yokoka malibwa na tukumine na boyebaka ete bambulumbulu bazali kopusana na mboka Belgique na France ya nakendaki mwa mikolo na ngoma po na kokanisa. Pe tango moko na milobeli esengeli na kende na mboka France ya. Kasi koya na France ya esengeli kozwa tango epai bomoi na yo mobimba ekovanda bomoi ya Lisanga. Na kei na kinga pe ndenge wana na komaki na Teze. Tango ezalaki ya kokanga mauta bangula ebele, pe mwasi moko ya mobange alobi na ngai. Yaka kolia epai na biso. Natuni, ezali na ndako oyo balambaka biloko. Te yaka kolia epai na biso. Kuna na lei na ye pe na mwana na ye ya mwasi. Pe na tango tozalaki kolia balobi na ngai. Kasi vanda awa. Yaka kovanda awa pamba te tozali kaka biso moko. Mosika ya basusu.
Maite, eloko te telefone te, eloko moko te ezalaki na mboka oyo. Kuna na mekoli ete esengeli natala. Nasi natala ki banda komi bale oyo ezalaki kitoko. Kasi liloba ya mwasi wana esimbaki ngai makasi na motema. Ezalaki mbala mingi bayelo bato balobela kabiso. Kuna na milobeli ezali makasi. Mingi olingi kokende mosika na bo yebaka bomoi ya Nzambe. Na bo yebaka bomoi ya lisanga na Kristo pe na Lingomba. Mingi ezali na tina na kokima bapasite. Kasi kokota na oyo eleki pasi pe kokundola. Okati bomoi, bomoi ya lisanga epayi bolingo eko zala na kati ya nyoso. Ezalaki na makanisi na biso te na teze ya koyamba bilenge bayike. Eloko nini tozali na yango po na kopesa bango epusa ya ebandeli ya komekola. Atako ezalaki mwa ebandeli ya komekola oyo ekokoba. Nakanisi oyo tozali na yango ya talo ekoki kozala ete bato po na bomoi na bango mobimba bazwi mokano ya kozala eloko oyo ezali kosenga bango bokasi pe bitumba na kati ya mitema. Qui suppose en moi-même, en mes frères, un combat intérieur, à tout moment. Na koloba yango ya solo pe ezali pamba te po na koyeba ete eloko ya makasi oyo bamonaka awa ezali losambo ya lisanga. Ezali eloko moko oyo tozali kopona po na bomoi na biso moko tongo midi pe pokwa. Likanisi ya kotambola mokili mobimba ezalaki ya kala. Pe likanisi wana tomekaki kotia yango na maboko ya Nzambe pe akumbi biso. Tozalaki na esengo po na bana na biso moko po na kolakisa bango elongi oyo ya mokili ezali kotongama. Pe oyo ezali ya solo ya kamwa tango tobandaka kotala mokili na maneti ya Elikya kuna totalaka masese mayike ya kamwa na ba oyo babengaka batongi ya tango oyo. À chaque fois, on partait de. Na tango nyoso tozalaki na mikakatano pe na tango nyoso tokokutana na bato oyo ba mekaki kosala mwa eloko po na kobongola makambo. Nous offrons cet extrait. Tozali kopesa bilili oyo po na mabota nyoso oyo babala pe mingi na bakama mitano ya mabota oyo bazali na Lingomba ya chemin neuf. Les nouvelles du monde. Basango ya mokili na télévision to na bankoma ezali kolobela biso makanisi ya mokili ya bato oyo balingi konyata mokili pe oyo bamemaka mapinga na bozangi ya koleka. Telle ou telle population à la misère. Alors, il se trouve que yango wana mabota bango pe bakoki kotinda mapo na kopanza sango. Motindo libota ya chérisse. Ndenge nini ya kovanda sima ya bitumba monene oyo na mobu ya koto yoko kama libwa na tuku libwa na mine epesaki liwa na bato koto kama ya ba Rwandais na mikolo kama. Tuti utupetwa minoko misato oyo ya ekolo babomamaki bango na bango. Ezalaki nde boye libota ya bapanzisango ya Likya bakokutana na bato misato oyo babikaki na mitumba wana. Moko ezali tuti, mosusu utu pe ya misato toa. Balobaki ete nazalaki mongunia pote na balaki na tuti. Jean-Marie azali motongi bilamba.
Eloko nini ebikisaki yo pote ozalaki liboso ya libulu na mondoki na moto. Tango alingaki koboma ngai, nazalaki koyeba te soki nakokaki kobikisama. Nazwaki eloko moko na motema oyo ezalaki kotinda ngai na linga ye. Kolimbisa, atuni ngai sika oyo ozali kokanisa nini, nazali kokanisa yo, nalingi ete ozala na kimia. Olobi ndenge wana na moto oyo azalaki koboma yo? Nasima alobaki nini? Avandaki sui. Na botalaka bana ya etike na banzela, Jean-Marie akeli esika ya koyamba bana pe kovanda na bango. Natikaki nyonso oyo nazalaki na yango, nazalaki na mosala ata koyeba soki nakokaki koleisa bana na ngai moko pamba te na milobelaki. Likambo ya tina ezali kolatisa nzoto te, nakomeka kopesa bolingo na motema. Ndakisa ya esika ya boyambi oyo epanzami na kati ya Rwanda nyonso. Lelo oyo Gérard, François Xavier pe Jean-Marie basangani po na kolindisa masanga po na boyokani kati ya ekolo mobimba. Bato bayike utututi toa ya binguma nyonso ya Grand Lac bakutanaka po na kotala nyonso oyo elekaki. Bato bakoki kovanda esika moko, kozala na bosolo okati na bango, koloba oyo ezali na mitema na bango, kobomba te. Ezali na pasi ata moko te oyo bakoki kotia na pembeni, nyonso esengeli kotala yango po na kopesa kimia. Bolimbisi ezali na nzelo te. Eloko ezali kokamwisa ngai, piko ya bato oyo bamonaki makambo ya mabe wana pe bazali koyoka mawa po na bapasi na bango. Bazali kotala kaka mikakatano na bango te, bazali kokanisa po na basusu. Bazali koloba ndenge kaka moko ezali kolimbisa pe balimbisi. Ezali na maloba moko ya kitoko ya Gandhi, nzete moko ezali komibukana esalaka makelele mingi, zamba oyo ezali kokola bayokaka yango te. Pe mosala na biso ezali ya kosala na bapanzi sango po na kotala ndenge nini tokoki kosala ete zamba oyo ezali kobotama eyebana. Ezali nde wana ezali na ntina. Christian na Marie France de Palère bazali ba falanse na sima ya bomoi ya bosali ya monene ya kotambola na mokili mobimba na bana ba retraité bavandaka na mboka Kombot e pa ibakeli lisanga PSE po na boseki ya bana. Nazalaki na agent na France ya po na bokutani ya masanga ya ONG oyo babengaka bokutani ya boyokani oyo elekaka na agent na mvula nyonso na sanza ya Djombe pe na kendaki na kofungoli. Na nzela nazalaki kosembela te mokolo opesi ngai bomoyo moko ya kitoko na tamboli na mokili mobimba na bana. Sika wana yali ya kutelama nazali kozela nyonso olingi kopesa ngai na sala ya tina. Na tango wana namonaki lokola esalamaki pe minute mitano na sima basengaki ngai nazala mokonzi ya ONG oyo ezali oyo te kasi yali Sipar na Phnom Penh. Pe poso misato na sima ya wana nazalaki na Cambodge pe Marie France alandi ngai na sima. Et alors il va vivre ce même mouvement. Pe akondima kokende kovanda esika ya bawelo. Po na kopesa bango epusa ya kovanda malamu. À remonter à la surface, à vivre mieux. C'est un très beau témoignage. Ezali ndakisa moko ya malamu. Pe tango mosusu tokoki kopesa ndakisa oyo ya malamu epai ya ba oyo nyonso bazali ba retraité. Ah,
C'était complètement dingue. Il est qui makanisi? Ezalaki bana oyo bazalaki ko uta na engumba na tunaki bango epai wapi bosalaka ba makinga yi awa. La découverte a été pe botali oyo ezalaki passi kanda pe passi. Quand tu as vu ça, tu peux tango omoni oyo okoki kozonga epai na yo te pe koloba esili esengeli kosala na mbangu nyonso eloko moko ezalaki pasi mingi na kotala bana kolia na bisika wana esengelaki kubunda mikolo nyonso elingi koloba ozali na eloko moko te mpo na lobi. Tango tosololaka na batata bazalaki bango nyonso bana na tango ya Khmer Rouge bazalaki na mwambe to libwa ya bamvula tango ya Khmer Rouge pe isika awa bazali batata ya mabota awa pe nini elekaki na tango wana tosali bisika mpo na bana pe bango bazalaki na bisika wana bayekwisaki bango bitumba pe kanda bayekwisaki bango kobwaka nyonso ya bonkoko ya Cambodge pe bakomaki bambulumbulu. Pe na sima tomi lobeli ekoki te esengeli kobimisa bango kuna nde kuna likanisi ya koyekusa bango eyaki. Esika na biso ezali pe eteyelo ya kozongela mateya. Bana mingi koleka bamvula 2015 bakota kelasi te pe esengeli kosala na mbango. Kuna tokopesa mateya mibale na mvula moko na elakisili ya makasi na ndenge toyekusaka bayekusi na biso. Bana bazali ya kamwa. Na nyonso oyo bamoni bayebi ntina ya kelasi pe balingaka yango mingi. Bazali kokoba malamu. Ezali esengo monene mpo na biso nyonso. C'est un vrai bonheur pour nous tous. Nabwake Thérèse a sali lokola monganga na ye lisanga ya son tukamiyo e ndeko Grégoire a fongo lisaki. Ça a bouleversé ma vie. E bongola ki bomo inangai. Parce que le Seigneur m'a donné de voir kolo apesaki ngai epusa ya komona likamwisi. Un miracle au quotidien. J'ai rencontré na kutani na lisanga e na nzela to sima ya ndeko Grégoire. Grégoire Aouchbono, moto ya Benin, abala tata ya bana motoba andimi mbela ya kolo pona kokende kokutana na ba oyo ba bwakama bato ya maboma ayambi bango pe avandaka na bango elongo. Na mokolo jomi na libo ya sanja ya libo na mobu, bitumba ebandi na mboka Côte d'Ivoire, pe kuna na bwake bitumba ezali makasi moto ye kopela makasi penza. Tozali na kati ya mapinga pe ya matungi. Thérèse ye akimi bitumba. Dans ce réseau Net for God, Nanzela oyo ya Net for God mingi okati na biso bazali na yino na kati ya mikakatano ya bitumba ezala na Palestine, na Israël, na Liban to na Côte d'Ivoire. Que ce soit encore en Côte d'Ivoire. Alors nous pensons tokanisi kopesa bango bilili oyo ya bonile. En effet, Thérèse Ehuzu, Thérèse Ehuzu moko ya Lingomba, monganga abomba maki na Abidjan. En sécurité à Abidjan. Azwi mokano na kozonga na bwake bisika bitumba ezalaki mpo na kosala esika ya bawelo pe bato ya maboma. Pe mwese ewutaki okati ya bato ya maboma. La lumière va venir des fous.
si j'ai pu tenir dans cette ambiance de guerre. Nazongi ngai moko kosala mosala ezalaki solo pasi po na ngai kasi elongo na bato ya maboma nazalaki solo na yesengo mingi ya kozala kuna pe ya kosala mosala nazalaki na kimia au milieu de ces malades. Allez, salut. Et ce qui m'a vraiment touché, eloko moko ekamisaki ngai ezalaki ete loso eye ezalaki po ya bato ya bokono epeselamaki mpe po ya bato nyonso. Bato bazalaki kokima kasi nini bazalaki kokima nzala. Na ntango nazongi na ndako nalobi na bato ya mosala na ngai ete babimisa loso wana mpe bakabola bato nyonso. Kasi bango batuni soki nazalaki na liboma na moto na ngai. Kasi nazongiseli bango ete babanga te Nzambe yemei akolisisa bana bayeba ye bazali babola kasi tala na sima ya mikolo tozwi solo loso mingi. Voilà le grand miracle qu'on a vécu. Voilà le monde qui venait là. Les malades qui préparaient le riz pour nourrir la population. Loso yango elambami sebongo na bato ya maboma kasi lokola mosala ezalaki mingi tobengaki ba mama ya mboka pote basalisa biso na mosala oyo. Ezalaki esengo monene po ya bango pe po ya biso. Mosala wana mozalaki kosalema na boyokani mingi penza kati ya biso. Une grande fraternité des malades mentaux, des bien portants. On est allé jusqu'à plus de kama yoko ya solo kobanda sanza ya zomi ti kuna sanza ya misato sima ya bato ya bakono nde mboka mobimba elei. Vous, c'est grâce à vous qu'on a pu survivre. Et pourtant, solo Nzambe alesi mboka mobimba sima ya bato ya bakono baye babwaka baye batikama pembeni pour nourrir la population. Solo Nzambe azali kolobela biso mingi na sima ya bato baye tobwaka. Le Seigneur na sima ya bato baye bazali bana baki. Eye ezali liboma po ya bato ya mokili tala esika wapi bwanya ya Nzambe ezali kobomba mana. C'est ce que Dieu a choisi. Marco eloko nini ezali na tina pona yo na arche? Pona ngai eloko oyo eleki tina ezali ete nazali oyo nazali komona. Nani Yesu pona yo? Jésus c'est mon ami. Yesu azali ndeko na ngai. Pona nini ozali kotuna ngai yango? Pourquoi tu demandes ça? Nazali na posa ya koyeba ye ngai pe omekoli? Pe nazali na posa ete olobela ngai Yesu. Moi, je suis servant de messe. Nazali servant ya misa. Et Jésus. Yesu azali nyonso pona ngai. Nakoki kokabwana na ye te. Je peux pas me séparer de lui. Souvent notre société. Mingi mokili na biso esalama pona bato ya makasi. Pona ba oyo balonga kape ba mosusu ba mimona kalokola babwakama. Alors ezali malamu na komona nzela oyo Jean Vanier asali nzela ya lingomba ya arche. Jean Vanier azalaki na bovandi ya malamu na bomoyina ye na mayele to na mosali ya mayi. Et il a décidé pe azwi mokano pona kokita kosalela ba oyo bazali na maladi pe kuda ezali elembo ya bodzeli pona biso. Pona nini pambate biso pe tozali na mwa bisika ya kolemba oyo tolingaka kobomba okati na biso motindo lisumu na biso to bozangi ngolu. Eh bien le mouvement de la conversion nzela ya bobongwami oyo ezali koyeba bozali bwankolo okati ya bozangi ngolu na biso ezali pona biso nzela ya libiki.
Je dis toujours que na lobaka tango nyoso ete bozindo ya arche ezali kaka kolobana mosusu na zali na esengo ya kovanda na yo. Je te dire à l'autre, je suis content de vivre avec toi. Kasi moke moke tomekolaka ete pona kokoma ndeko ya oyo babwaka tozali na mposa ya bondeko wana na Yezu pe Yezu azali na kati ya oyo abwakama. Yezu azali pe na kati na motema na ngai na oyo abwakama azali okati na ngai pamba te ezali na mwanda mbungai oyo nabwakaka. Elingi koloba na bovandaka na arche na mbango nyonso na mekolaki bandambo nyonso okati na ngai oyo ezali na bobangi na bokutani na mosusu. C'est toujours cette question. Tango nyonso motuna kaka wana ndenge nini ya kondima ete bawelo bato bazali kobikisa ngai. Nazali kobwaka oyo ekobikisa ngai. C'est la découverte. Ezali komekola ete monguna akoma moninga. C'est ça qui est tellement. Pe wana ezali na pasi pona kondima. Na mateya nyonso oyo ekopesama. Ete nde mowelo moto akoki kobikisa ngai. Moto oyo nazali koboya nde ye moto akoki kobikisa ngai. Et celui qui peut me guérir. La paix kimia ekoki koya kaka soki na mizongi sisima. Esengeli ete mbuma ekufa pote ebota mbuma ebele. Et qu'est-ce que c'est cette mort? Pe nini ko mizongi sisima? Cette mort à ses compulsions. Ezali ko mitinda malisusu te na bobangi na makanisi ya mabe. Kasi kotinda mana boyebaka ete nazali mwana ya Nzambe. Nyonso ezali likabu ya Yezu. Nakutanaki ya solo na Nzambe. Nzambe ya bomoi. Nzambe ya solo. Nzambe ye moko. Na maloba ya bato epai na ye te, kasi ye. Nzambe ya bobengi te pe ya boyebi te. Nzambe ya sui kasi ya pene pene. Nzambe oyo azali komipesa na bosato. Na sali boyebi bwa Nzambe. Saint Ignace. Santu Ignasi, Santu Polo pe basusu babengamaki po na bomoi ya kitoko. Bozwami ya makanisi ya mokili. Bazalaki bato ya bwanya oyo bazalaki na makanisi ya konyata mokili. Et puis ce fut la chute. Pe ekomaki kokweya po na Santu Polo na Damas, pe po na Ignasi ya Loyola na Pampelune. Pe ye moto azalaki moto ya mayele pe ya bwanya oyo alingaki kokoma likolo amikomisaki moke mowelo. Il s'est fait petit, il s'est fait pauvre. Namobu ya koto yoko kama mitano na tukumi bale na mwambe na Paris Ignace alandi mateya pe akaboli ndako na ye na eteyelo ya Sainte Barbe na moyekoli moko ya Navarre François Xavier. Parce que pour nous, orgueilleux que nous sommes. Pamba te po na biso, zela ya pasi ezali oyo ya komata te kasi oyo ezali kokita. Et il faudra bien descendre. Mokolo ezali esengeli kokita na libulu ya mabele penini ekotikala. Alors que restera-t-il? À quoi sert de ezali na tina nini ya kozwa mokili mobimba soki okobungisa molimo? Kita François, kasi kita malamo. Descendre. Kokita. Ya solo nazali na bobangi pona kokita ngai. C'est vrai. Ya solo nazali na bobangi pona kosenga nyonso pe pona kobungisa eloko. J'ai peur, moi, que mes gens... Nazali na bobangi po makolo na ngai ebukana. Bobangi po na liwa. Peur de moi me perdre. Ngai na bobangi po na kobunga. Je ne sais plus ce que je dois choisir. Na yebi lisusu te oyo esengeli na pona. Kobuta. Kopubwa.
Tengu Kokita. Ndenge nini nakozwa makasi ya Kokita. Comment aurais-je la force de descendre? Il y a quelqu'un qui nous a prévenu. Ezalina moto oyo azali liboso na biso François. Quelqu'un qui nous a devancé. Nani azali liboso na biso na sepenza ya bapasi pe na sepenza ya bwaki likolo na ye pe na libulu ya mawana biso. Bolimbisi na ye. Et dans la fosse de notre misère, sa miséricorde. Avec cette croix. Nakuruzu wana azali ko pesa biso nyonso. Nakuruzu oyo azali ko pesa biso bipai nyonso pe azali ko kutana na likolo pe na mabele bisika nyonso. Et l'Orient et l'Occident. Ah Ignace, ozali ko pesa ngai posa ya ko buka yo lisusu lokolo oyo etikali. Hey, il est tard. Et si elle est qui? Nakopumbwa oyo nakeyi na losambo ya pokwa. Nanzela ya momekano ya molimo bayekoli mingi babongwami okati ya mitema na bango. Pe lisanga na ngolu ya bondeko ya moko na moko na Kristo bakomi balandi ya yambo ya Ignace. Nde boye na mokolo ya zomi na mitano ya sanza ya mwambe na mobu ya koto yoko kama mitano na tuku misato na mine na ngomba ya Montmartre. Baponi elongo na kopesa bomoi na bango mobima na Nzambe na kotangaka mokano ya boye lope Kimpumba. En contemplant la force na botalaka bokasi ya maloba oyo pe bilili oyo tokoki kozala lokola eloko oyo ekotambola ngambo oyo pe ngambo kuna pe kopona na mbango te oyo esengeli kolanda nzela kaka moko ya sikisiki nzela ezali ya Kristo. Alors comment ndenge nini moko moko na biso tokoki kolanda yango moto na moto na ndenge na ye wapi mwa ebandeli na koki kopona ndenge nini kokita pona komata na Kristo ndenge nini kotika Kristo azwa loboko na ngai pe na landa ye prendre ma main et le suivre. Okacha bilili oyo tozali koyoka kaka liloba moko, mbela kaka moko. Kozwa makasi po na kolanda Yesu, oyo azali kokende na bokutani na basusu, mingi mingi na ba oyo ya mike. Po na sanza oyo tosambela po na moko moko na biso po na kozwa makasi ya kozongisa eyano na mbela ya Kristo lelo na mobu oyo. Soki tosambeli po na moko moko na biso oyo to wuti kotala bilili oyo tozali na bosangani na molimo ya kolo na bandeko nyonso oyo toyebi bilongite kasi bazali kosambela po na biso na ngonga oyo na bikolo tuku motoba pe na sika na biso ya losambo ezali kokoma tango nyonso makasi. Liloba ya sanza oyo ezali na mokanda ya ba Filipin eteni ya mibale molongo ya motoba te zomi na moko. Yesu oyo azalaki na bomoto, asimbaka molongo na ye te oyo ezalaki kokokisa ye na Nzambe. Kasi amikitisaki kokoma ndenge moko na bato, bolembuti na liwa liwa ya kuruse. Yango wana Nzambe atomboli ye pe apesi ye kombo oyo ezali likolo ya bakombo nyonso. Pana duchy i dusze sprawiedliwych, święci i serca pokornego.